Mikolomi yebandeko ya Commission électorale nationale indépendante seni na bokuse bafungoli bikuke na bango pona koyamba mikanda tope ba candidature ya bandeko ba basengeli koyanona na maponomi Talatina Didier Kabela Litenge mokambi Équateur en marche akeneke bokoloma lobi moleki na quartier banunu uta commune ya Matete pona kosolona ba mama ya commune ena lokola mwana oyo akoli na commune ya Matete Didier Kabela Litenge akendeki kosolona bandeko baye pona kotalisa na bango ete azali komilengele pona koyanola na mapono mitope election ya députation nationale na yango esengeli na bamama ya commune na ye batia ye maboko pe basombela ye kazaka e akolata pona kolobela bango pa esusu Didier Kabela Litenge asengaki lisusu na bandeko baye ete bamilengele mokolo ya mwambe mozali koya tope le 8 juillet 2018 mokolo moye bakozala na molulu ya kote le misa comité ya sika ya lisanga ya 100% Jean-Pierre Bemba Gombo kuna na commune ya Matete c'est beaucoup tani bwango mokambi Équateur en marche oyo mikolomiye bazali ko benga ngando na mai na ye ayebaki lisusu na kosenga na bayimboka bay bazomaki esika ena ete bamilengele pona koyamba mokambi ya mouvement de libération du Congo sénateur Jean-Pierre Bemba Gombo oyo akozonga kala mingi te na kati yekolo na ye Congo démocratique lokole ya Congo Ndakisa yambo.